ayebasignyaki mingi mpenza boyokani ya genève tokolobela mpe makambo matale mingi mpenza ensemble po ya changement oyo bandimi lelo eke président ya ékolo congo démocratique ezali félix antoine thisekedi tokolobela mpe ndenge nini ensemble balobi ke bango nde fo bazala bakambi yaopposito nakati yabaza naaebe tokolobela pe ndenge nini ms mosengo na ndenge bolandaki ye andimi epi alobi poleleke martin fal nde ye alongaki maponomi tokolobela pe makambo oyo mokambi ya ekolo alobi na namibi na wid xdookaniezwamaki ya solo kati na ye mpe jose kabila ezalaki mpona alternance to pe tobika nsima ya kozwama lix ya ose kabila na malamu tokolobela mpe boziki ya bamoto wape epai bokonoa ebola ezali na beni mpe botembo na boye lokola momesano nazali ngai moko te nazali awa na moi politiki moko ye boyebi ye mama eve bazaiba na boye na pesi yo mbote honorable ve bazaibanz

maponami mpe maleki malamu tozali kokoba na oyo babengi processus poste electoral to nsima ya maponami maye nyonso mabimaki ozali komona ndeko martin fayulo ndenge azokende kopesa eh, kotombela merci na, na bandeko baye nyonso bapesaki biso confiance batiaki maboko na nimero 4 mpe na bolongi na ye pe uh, koyebisa bango ke uh, akoabandone bango te vote na bango akoabandone yango te akosalela banzela nyonso oyo epesami endingisa na mibeko nya mboka na biso mibeko na nive ya afrike mpe na molɔngo mpo uh, makoki mamoto na moto ma, makokisama cetadire posa oyo bakongole balingaki ekokisama kasa wana ya kosɛnga vérité ya baurne bokoki kokanga yango te parcke yo mpo ozali moto ya mibeko eceke lelo martin fayolo akoki korenverse situation oyo tozal na ngo lelo likambo wana eza ya martin fayolo te nakanisi nautikoloba yango wa eza ya martin faolo te ezali nde etuluku ya bakongole soki bolobi bakongole bakanga monɔkɔ ec bakongole wana ba bakozala lisus na posa ya kokendaka namaponami na mwa ngonga moke tozal na ngonga moke nakoki kokundola boyebi na 1960 sa so tokendaka na maponami ndeko lomumba azwaka mpe kaka boye congo mobimba majorité kasi mwa banegociation esalemi o te yo okoki kozwa présidance te

ponaki na mandɔki ekei mpe bongo tii mibu na mibu bato bazalaki basepeli boy basepelaki te legitimite ezalaki tektaki mpenza na mitema ya bapopulatio nyonso te toyei kokoma mpe moze azwi oyo aye bokonzi na mandɔki muze mpe bayei kolongola ye lisusu na bakondisio ya mabe suka oyo mpe ayeikokamba afandi na legitimite mpe te tokobi lelo lisusu tokomakaka na esika yango meme soki otali na mobeko likonzi ekomami polele makambo mingi oyo ebima na mboka na biso ezali kaka bozangi ya legitimité to mpifo mpenza to benedictio tolipamboli koutana bato bozangi ya bakambi bazangi yango mpe mbala moko na bainstitutio oyo ezokamba mboka elobami bongo na lopoto yango na posa ezalaki ke tokende mpenza na demokrasi oyo ya soloke soki boyika ya bato baponi likambo songolo Mm -hmm. esalema bongo me kasi oyo boyikye ya bato baponi me boyike nde bazongisimakomi lokola baj de dame oyo tobetaka kipere gane oyo aperdre nde azai mpo na biso elikye ezali mpo la vérité etetue oyoki mpe na kati ya mokanda ya nzambe ekomi solo ekosikola bino atako mokili balobi toute véritée pas bon dire mai la vérité ouafranchira mama <t> eve <'en> bazali oui. baa tolobela mingi mpenza bokutani oyo ya basing leader ya lamuka natangi ya na ndeko jean pierre bemba moïse katumbi matungulu mozito epuis martin fayulu ekosalema mokolo nini mpe nini tokozela na bokutani wana bon mokanda oyo bango batyaki manzaka na genève na sanza ya z moko ezalaki kolandana na volonté ba ya population balobi bino bayi oppositio tolingi bozala na bomoko bozwa kandidature bopresente biso kaka moto moko na kati ya mokanda wana batiaki ke soki toke na maponami ekozala boni nsima ya maponami tolongi to tolongi te ekozala boni

na nsima ya bokutani ya ba 5 leader wana lamuko ekopanzana te na ndenge na biso mlc eh, tozosalela oyo balobi na lopɔto keto w s8 keto n no, sn no. iyo na yo ezala iyo koboya na yo ezala koboya biso tozali constant omoni soki olandi mpenza mpenza mlc kino lelo

atelemelaki snatre to manzaka ya nsmble na lamuka nanu mpe nayoki ete tozela bango mitano bakokutana bakosolola soki basololi tozali wana tokopanza sango ti lelo oyo mm. ec mlc ekokoba kozala na kati ya lamuka mpe kosoutenir kaka martin fol na etumba oyo ya bosolo ya maponomi nauti kobeta setake likambo ezali ya martin faol te ntango tolobi kandida commu ezali kandidat unie te ezali nde kandidat come cetadire ezali moto oyo atiamaki na biso nyonso mlc tokokoba na likambo wana soki bandeko wana mitano bafandi bachange position ya koloba te sikoyo tosala boye tosala boye biso tokolanda nzokande mlc uh, uh, tokochange makambo na biso pamba pamba te tokochange kaka soki likambo na sika liyei mai comme parti politique mlc azokoba mosala na yena kati ya lamuka e, e, tozokoba mosala bobosana te ke mlc andeo alamuka toza na baallie ebele tozali na front commun pour le respect de la constitutio tozali mpe na bandeko mosusu oyo bazali na nsima na biso biso nyonso tozali na kati ya lamuka kolandana na posa ya population ke bopona moto moko z nlelo oyo ensemble balobi bango nde bakotombola nkombo bie bakomema mokumbyaoposito na kati ya parlem znde toybi nde tikokundl babo binomlc bozaabybnobo batngoi bozobanga tebonga wana nsmleeza pe mna eanpiee mb bino bamlc bobungisa s wana

ezopepa ezala na este ezala na weste ezala na centre ya mboka tozali partout uh, d'ailleures ezali esengo kolobake liboso na, na chopo esika nga nauti nazalaaka ngai moko nazobima député siko naza lisu ngai moko te député mosus mibale babakisami tokomi misato yango ana to atako makambo yangoya mbano yango ya, ya, mba ya maponami esalaki mwa mobulu tososoli mpenza malamu te toyebi te azwi niniapesa eh? e biso dta ya barsulta t epesa mwa mobulu yango wana nakanisike soki makamboleka na, so na ndenge ya bosembo tolingakitoza mbano ngi oleaez nans

lokuta ye otikalaka ba, lokutaomokili balingaki nini moto lokola cardinal batuni ye motuna lokola nga na ye lelo awa na top congo ozotuna nga mituna nakamata makambo su nabomba ye alobi mpona ye baalinyaki baobservater bisika nyonso bazalaki pprs 40milia22 ct kuna bango nyonso bakendeki 00mili t na 22t bango nyonso baye bapesi bango baresultat bayebisi bango moto alongi ye oyo yango wana ngai nalobaka likambo oyo ya maponami oyo touti koleka ya le 30 décembre 2018 soki ezalaka biso moko bayilamuka nde tolobi elingaki ezala mabe mai mingongo mpe ezoutana bipai na bipai boyebi makambo ya maponami elingaka ezalaka importa bosolo ezala ka mpe polele ezala babengi yango polele transparence bosolo vérité na monoko no yalalobango kaka lelo alorske toyebi eke eloko moki kobongola e te atakotu soki alobi yango alobi yango kaka lelo te omba baloba yango mbala na mbala na cadre ya senco ye mpe kaka mokolo wana nde batunaki ye motuna wana libaku yango epesameli mpe mm -hmm. alobi ekobongola makambo mingi mpo ekoteya makambo mingi oyebi vérité ya baurne ezalaka importa ata moto olongi te oyebake nazwaki mbanoboni na, mba no na moklongo mobimba soki balingi bapesa mbano ya mapo nami balobaka na bureu songolo moto songolo azwaki boye na centre songolo songolo azwaki boye na province songolo pakala oyo azwaki boye ekopermetre yo nini oyeba na province oyo nalongi na mbano ebele Ah, elingi koloba bato bayokaki maloba nanga programe nanga endimamaki bongo esika mosusu baponi nga te pettre makambo mayanga nalobaki elulami na mposa na bango te eh, mbala yansima namilengela a soki likambo wana eyebami te ata oyo badéklare ye ganya lelo azanalobi badeklare yesen nde adlareponaytealobi sn adlare yea yo ozoyoka nga nayo nde tosola lisolo ya résultat awa ya maponaminaioomemanga kutuawanatokotaolobela naino érité ya likambo bino mm -hmm. loloba oza koréclame bolongi maponomi kaka na machine ya vote oyo bobandaki koboya alorske bosalaki campagne électorale boboyaki machine wana lelo machine eponi bondimi yango oyoki na lopoto oyo balobaka alimpossible nini na étenu ntango tozalaki koboya likambo a machine ya vote ezalaki mpo na kosala lolendo te nayebisa yo nanu ya liboso machine wana

mpo na kosalela machine nga moko na vivre na terrain mama sur 470 enrolé na bureau songolo bato bavote 220 bawana nyonso omona plus de 100 person 200 personne bakoki kovote te mpo moto moko azozwa miniti sambo miniti zomi

aye a tripoté mpo na nini po asali transfert des résultats na machine okemobeko epekisi ye moko presidet nanga alobaki machine ekosalela kaka imprimante mai tokokonte bakontajlam na lokecke basalelaki kntagalam biso toye na bapv non tosilisi ompilatio tobandi atakobanda ya députation provinciale te babandi koproclame yango oy ya presidence esili meme pas moto moko mpe asine pv yakosilisa kompilation te bapiblie oo ya députation nationaleee

mpo babengaka yango principe ya continuité de l'etat meme letat moko wana oyo soki balingi bakanga moise katumbi balobi na ye aza congolais ifo batiea ye eh, nani manda dare báluka ye kasi soki moïse katumbi alingi azonga na mbokabi te akozonga awa te aza italien kaka letat wana moko lisusu inioyoesale kasinaesalemaki na ntango ya kabila nazoloba na ntango ya félix nyonso ezotambola passeport nayzozayangon tanoyacontkayango sbokoki kopesa yekojete bafler te oabaaa na lopto ndenge amoni ke makambo ona ezalaki bosolo te bazopesa moïse catumb passeportntan e congolbino autilizakiya politiexbongo ya biso tolobaki bobandi nano na biso bake todenonsaki mpo toyeba esalemi ndenge nini par quelle procedure moise katumbi alongwe E, italien akómi kongolai soki tososoli so, yango nde tokoyeba nde tokoyeba ndeko mm -hmm. eve bazaiba nakanisa mpo landaki mokambi a ekolo ndenge alobi esengeli kobongola lolinge ya kopona parceke mm -hmm. na elektion y basénateure na ba guvɛrnɛr kanyaka eleki mm -hmm. Ni nini esengeli kosala mpoke to atteindre objectif wana mporkue population na baponomi eza koya bango moko baponaka bakambi ya bitukamis epolaka na mot am mbisi epolaka na motó soki banda moto matiekotieko ya mbisi eza polele eza motane kitoko makambo maso makolanda oyebi likambo ya corruptio nde ezoboma mboka oyo mboka ekufi kokufa oyo makambo ya corruptio mpo tosukisa yango malamu to asa prendre kaka na bacorompu te tobanda nanu na bacorrupter oyo azomema kanyaka kopesa na badéputé provinciaux ye wana nani oyebi makambo etali gouvernerat ngai dailleurs ndenge mibeko esalemake bavotaka bango na bagrand electeur mposa ba na ngai ezalaki bavote bango directement na population mpo na nini

au sali bah utiliser bah moyen so côté n'a pas connu n'a répondu n'a eu lu kabavoa qu'au solana population en même temps ezoter a eu quoi y'a batale s'imbiber ezali pour nous la relité oui bien sûr tant bien pour changement des gens pour nous toi l'obat angoka là toi l'obat angoka là y'a quoi nakutu d'ailleurs tozo zoboya ke oyo banungunungu ebimaki banda kala kino lelo ke meme président de la république azala élu na niveu ya congrès na badéputé national na basénateur wana nde tobomi mboka koboma tika yango ezala droat ya peuple conformema kolanda na, na mibeko ko euh, mi mokonzi babenga yango euh, mobeko likonzi a constitutio uh -huh. na etendi nango ya mitano suffrage universel direct population ye moko azwa souvereineté na ye avote soki basali yango mpe mpo na guvernɛr ekosala malamu nazobɛta sete likambo ya corruptio soki élection ya ba, eh ba, so ba sénater to na gouvernɛr to omonaka ya badéputé provinciax te omona pe biso bakandidat gouverneur to biso bakandidat sénateur mosala na biso eza ndeni mpo okomona anseigan moko notable élu ya territoire moko songolo aye pour la premier fois na chef li akomi yo oza andida oye kokutabyangooy nyonso wana ezokota na de wanati mwa ee cose po olya natanda bafuta yo eloko osongolo pakala yango oyo sikoyo après voila soki oponi ngai ngai nakopesa o 500 nakopesa o 10l ya akoloba nini nzambe azwa lokumu eza mapamboli libota na nga ekoli azososola teke ezali nde kosomba wa na ye ndekoea wana tokangio ozali contre uh, maponoi ndenge ezosalema tolobela naino bokutani ndenge mwana mboka feli chisekedi alobaki na windok na namibi eke boyokani ezalaki solo to mpe yaindil ndenge babaka na lopoto na kati na ye mpe josef kabila liboso ya proclamatio na na nsima ya proclamation ba resultat nzokande mpo na bango ezalaki mpo na alternance to vivre yango na kimya ndenge toza kobika ya boye escke esengelaki te ke bákutana bango mibale mpo na bolamu ya baimboka bon nakoki koloba boye oyo hmm. masolo na bango basololaki ngai nayebi te nakoki kokɔta na bozindo wana te mpo eh? bango mpe basi bamesanisaka biso na mwa masolo ya nkuku mingibango okay, les dux groupe oyo outi koloba i bamesanisa biso na, eh, ba na masolo ya nkuku mm -hmm. nga te motu nalobi basolola ntango tozala kosala makambo ya, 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 ya processus ba électio mpo delai ya, ya, ya kabila ekokaki eh, 2016 avan wana tokendamaponami ndenge onstitu esengi toyokaki nsango kaka bango nde babimis ndengebalobanyonso nakuku ekobimana pws basololi na itali bakendki na espage bakendeki na paristoyebaie basololi waboyo o mbo salma na ndengeelongon o tosolola yngo yongo o osngi yngo ybnoeoonzinlonnum organisatio gestio ya mboka fonctionm ma, ya mboka eza na kati yamobeko ionzi asangaiosyt solo oioningosolno masolopolele pe kolana na ndenge mobeko esengi rité ezali nini yo okozwa gbende ya bokonzi ya mboka osali manda na buan okoki kobakisa ano eokomi na en mpo na libela na libela tobimisi meme mobeko ya sena ntango biso tobimisaki mobeko ya sena banani bazalaki kuna na kati mobekooo ezalikebancie chef detat batikala basnatre avi avi epuis lwa mosusu ndenge nini basenatere wana avi bakobika mabe mm. Ma nini ezali wana don yango wana ekomi raiso ke tokomi na kiper gae soki moto olongi oko te okozwa ebongi tozalagoi bayokanaki mpo na kokamba mboka elongo bino boboyaki yango mpo na nini biso toboa koamba mboaelongo abatofcc batunaki biso toboyioamba boelongo tokokioambabango naelongotemoi mobeko lionzi oyo oh, ozongisa koyebisa oyo eza boye mobeko likonzi elobi moto moko te asengeli ko institue parti unique to pense unique na kati ya mobeko likonzi elobi polele soki eleko na oyo a kokamba ekoki esili bamosusu mpe soki populatio bapesi bango confiance baponi bango bango mpe bakambibn ynsonitoyokana population elobi boye ekolana na mobeko likonzi moto na moto akokamba na eleko na ye soki bolobi bato nyonso bazala panyer moko babengi yango pense uniqe na kati ya mobeko likonzi ezali oute traiso toboyi teke moto oyo alingi basanga na esika moko mei population avotaki nini population avotaki changement kaka ya moto te mai changemet ya systeme ntango okoyoka napesi ndakisa directeur de cabinet ya kala ya, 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 ya nani président kabila aleki directeur des cabinet nae alobaki nini inyake le chapeau kie achange La tête des mères la même. Eli Kolobanini. Esali kaka va changer esuku. Casi moto pe macani cesali même. Est-ce que population aponaqui continuité ya makambu? Ce population aponaqui continuité. Pas unie population aponaqui chadarité. Mais population aponaqui rupture. Nabo zindo na ni nae bisayo Population aponaqui rupture. De Faïul. Exactement. Yemo ko Felice Kolobanini. Le changement aujourd'hui c'est Martin Faïul. Ngana Fandi ya tell me. sikawa boye bino bozolobake no basololaki mpo bapesana bokonzi ma ye alobi ke basololaki naino mpo na koyeba ndenge nini esengeli kokoma na etape oyo tozali nango na kimia ndenge elekani boye orke felixi sekeli nde aponamaki josef kabelo akutanaki mpo na koyeba nini esengeli kosala po alternance esalema na kimia nde tozali nango leloabiso tolobite mamsua wana tebiso tolobite toyoki epai na bango moko bato ya fcce balobi tosalaki alliance na bango mpo tokamba elongo bango moko balobi tosalaki aliance mpo tokamba elongo matoyo eza na fungola te awa toyoki biso omemi ngambo ngambo na biso eza esika nini omemi ngambo te mwana mboka y jean pierre bemba aza ekxilé politikue to te nani apekisaki lelo azonga kongo ntango ndeko jean pierre bemba ayaki le per aout awa na congo ko kodepose kandidature na ye mpe komitalisa nzoto na bandeko nsima ya mibu ebele ayaki elongo na mwasi na ye na bana mposa dailler ya bana ezalaki sa loi mobimba to vacances mobimba awa ma epekisamaki mpo ye kokoma na ndako na ye jean-pierre bemba alali libanda bakongole nyonso molongo mobimba bamoni ndenge alali libanda awa na gb na shprit toyokana mama uh -huh. nasisi koloba te uh -huh. alali libanda mokili mombima bamoni ntango makambo maye masili tomoni ke moye moto akontinue kolala libanda boye te azongi mpo totikala koyokana ngai yoo nazoloba na yo namoni bakonzi nyonso ezala bayebasécirité ezala baye ndenge na ndenge na nakomi na mikanda nazwa reponse moko te bongo ngai nandima riske wana aya lisusu aya kolala libanda nakomaki nazo na na mo... mokanda nazozela báyanola ngaitilanmokambieklalobikebano nyonso abakozonga ngai nalobi nakomaki mokanda nazozela báyanola ngai maloba mapumbwe na mopɛpɛ naza na preve nini ke soki lelo akiti na libanda ya pepo ya njili nakoakompanee pe akómi na ndako na ye na bala pumbu akti mpe akti na kati ya lopango mama na ye azali azozela ye mama abongisaná ndako bapekisa ye afanda kuna garanti nini naza nangoaza elé orc nalobi e, ngai nazozela barepondre ngai na mokanda oyo nakomaki nakomelaki présidet ya senat na reserve copie na bato nyonso nakutana mpe na, na bato nyonso moko te ayanoli ngai mambazalakibatooyeba kino ntango nini lelooyo maponomi maleki lamuku ezalaki mpo na maponomi kino ntango nini lelo mlc kokoba kosimba bakxiooo martin fayolo azomeneki nazobeta seteke likambo oyo martin fayolo azomenei eza ya martin fayolo te martin faolo azalli nde molobeli ya baye nyonso baponoki ye na kati ya bato baponaki ye mlc eza na kati tokamata tobwaka nanu mpe bafandi te basololi te bif básolola likambo nyonso ezalaka na bila na évaluatio te boni bato baza eh? motema motɔmotɔ boye motema motɔmoto populatio bango moko balobi na biso bozala na bomoko lokola e tozali na bomoko elongo na marta failkómi mpe kosala lisu motema mpasi sikoyo bozotina biso tosala boni tokabwana sikoyo yo oza andidatelebponi nani a kosinye mokanda na yo mpo osala mosala lokola guvɛrnɛr parcke bino lamuka boza reconnaitre felix secedi te nalingi na pesa yo ndakisake nazobɛta sete mboko oyo eemobkoli konzi ooezkaemana baindividu te baindividu bazoya esika bainstitutio efandi na 2006 nakundoli yango tokendaki maponami jean-pierre bemba alongi na 2ime ma tour maponami mabongwamaki kaka ndenge mabongwami lelo tozovivre boye Locaux, la qui na option ya décentralisation. Pouvoir na Congo na lopote ba ba stratifié, c'est-à-dire ezali na habité en inhabité. Thozala na été à niveau national, thozala na été à niveau provincial. Et merci à chacun candidat ba gouverneur. Bas candidat gouverneur bas longa pe ba saraki ba saraki indéginin.

publique et bonge congo a yeko on ne travaille pas avec les sentiments webi mokili ko mboka ba jera kango na ba sentimenté, bajera jera kango avec les raisons d'état Eli kolo kolobate na mobeko koli konzi que ce qui va déclarer yo gagnant na niveau national ba to mo susunyo se va croiser maboko ba kamati le republique ba kabeli yo non moto na motozana a droit aux na a ba bengi fonction élective moto ko nomenga ba bato yo soki ba député provinciaux ba

biso bacongolaise nde tobenda yango ezala sanza mama azalaka mama 365js365 365. mibu na mibu mokolo na mokolo ma basala le 8 mar na nive ya molɔngo mpo na koselebre badroat ya feme baaki oyo tozwi na badrat ya femm mpo ntango mwasi abotami akoli mokili société babongolike mwasi azala na nse ya mibeko alorske biso nyonso bato toza, toza, namo, toza celebre, ba na nseya ba mibeko bato nyonso toza ezala na mwasi ezala mobali toza na egalité tobanda koselebre eloko nini basi baganye parapore na badwat na bango biso tomonaki ke mokolo moko ya le witi eza moke kosala baconférence koloba mpe kobeta sete mpo na koboya kosala violance na mama tobendi yango na sanza mobimba ya solo tolobela makambo mamaka na mois de mars te tosalaka mpe ba activité lokola le 31 juillet ezalaka journée de la femme africaine tozwi mpe lisusu chaque anée kobanda le 25 novembre tii le 10 décembre ezalaka 16 jours ya activisme eh, na lute contre les violences faite à la femme omoni ke toza na bamikolo na mikolo ezalaka mpo na ocelebre mai sanza moko ekoki te kolobela makambo ya bamama yango wana tobenda yango obumobimba na badate songolosongolo bakala mokambi ya ekolo na kati ya mikano azwi na ba1000 jour na yetepe mokambi na ye ya mikolo ama moko eke administrater ya sika koponamana yumbi mpe mansoma kosalema pourque mako, este ya ekolo rdc mpe kasakimikwka kozonga na bamikolo zomi oyo eza koya bonsomi ya, bo, ya bato bakangema wana mpe bondimi yango te i oui, mama toyoka badiskur te tozolinga biloko ya concret na likambo ayumbi ndenge olobi estceke uh, administrater du territwire nde azali kase ya conflit ya yumbi omoni soki conséqence ezali fosa atake o so kuse o, o véritable cause mpo na bato yakokanga moyibiki mlc toza na bato oyo bazwá amnistie eh, depuis 2014 kino lelo tokómina 5 a dura Mbala libosso n'amokirina mona batubaza bénéficiaire ainsi à fonction à chef de l'État a signé Ezo osalimater. J'espère que j'espère est est osalimant. J'espère bien qu'Mbalo est osalimant. Bon Bolobi ma ma beni, benny, le c'est tellement récurrent ou on mesure superficielle. Inangana, ke, y a gagné en mesures superficielles. Nga na matou inanga na n'inga kina bandalelo établissement et état major est sur place. anorkiv banda lelo mampinga na biso bakozala souteni mpo toza na bato ya bopikiliki mai ificulté na bango basoda ba so ba ba na biso balelakake soki balingi bábengana monguna okoyoka bakómi ba na nive moko bayebisi bango reprix strategique alinai ayoa matoi nangae ya pri ueekozalaka lisusu te nalingaki mpe nayoka na matoi nangake soki ozobengana enemi ntanooloba poursuivi oubien onla pourchassé jusque na rétranchement na ye on a repoussé l enemi moto akoteli yo na ndako apartir ya salon korepuse elingi koloba otdiiotindiki akoti na chambre mpo ntango bato bakoti na nzela ya rwanda na nzela ya uganda na nzela ya burundi to bongo na bongo ndeti bambororo baza na kotea ya sud soudan bosoki borepuse bango bopusi bango kolonga wana tii ota bakomi na kanyabayonga bapusi bango bake na, na, na kanyola bapusi bango bake na shabunda ba selingikoloba borepuse bango nga na bando oy okanisa nde actio moko ekosalema korepuse bato kobana na mboka na biso tii bázongana bamboka na bango programeo ya ba ddr wana démobilisation desabrement rapatriemat bázonga na mboka na bango epui reinsertion mpo na bacongolais eloko ngai nalingai nayoka mpo soki otali mpe bien bagergere yango oyo ezalaka kuna ezalaka mingi bawelakaka baminere okokoma nga nakatisa bisika wana nyonso kokende ookuta barebele oyo bas dia rebele bazali ba kuna na bamituka ya sika na batenu ya sika na batelehone batolki woki oyo wo, kutu ya kitoko ya sika dernier cri oyo bisokutu mampinga biso na biso baza nango te nde aambo oyo nga naingainoiaka baany

oyebi ke seni aza na makoki te ya kodekreteke maponami esalema te na esika songolo esengelaki mpo na ye kotuna cour constitutionel dabord yamo nakanisi likambo wana tosolevaka yango mpo lelo oyo atako tokendeke na maponami elingi koloba bandeko ya beni ya butembo ya yumbi baparticipa te a maponami na niv ya presidence oyebi ke eza ondire bobloke bato boye na droat na bango baraison oyo bapesaki ezalaki raison mpona ngai zaifndete nga ooaita na nabeni teritware nyonso na butembo nazonga ngai oyo mobimba mama nazal na ebola te pe kampagne electoral ezalaka na bafrottema mingi koleka mokolo ya vote oyo bosali kaka molongo mutu na mutu ake bokopesa na mbote te akoya kaka adepose baurne na ye e, papie na ye na kati ya urne tala lelo makambo oyo mobulu ezobima na beni yango likambo mpe ya beni tii lelo elekelaka ngai koma explike bakonzi nyonso bazali na mampinga na biso makasi likambo nini oyo esalemaka na mboka likambo yango nini esilaka te bandeko oy ya bino bayaka kokataka bango kingo kotobolaka mabumu ya bato koboma na bana mike mikolo nyonso na beni mama etangaka et nga makila na motema lokola likambo mosusu yango wana oyokaki na kampagne na biso tolobaki ke soki biso tozwi bokonzi na nivea ya presidance etat major ya arme ekozala nde kuna mpo esika oyo opota ezali mpasi nde esika wana ifo bovanda mpo na koswagnye me lelo oyo sikoyo raison nini seni akopesa biso esangani na ebola esangani na insécurité maponami ekosalema kaka maelingi kolobakebaraison ya liboso ezalaki fonde te mamapi bazalaki bato kómi na nsuka na 30 second soki mpenzi ezalaki ya kobandela na mboka na biso nini esengelik kobandela mpo tókoma na kokosi oyo toza nango te mpo na mambi matali politike soki likambo eza ya kobandela eloko esengeli na biso kaka kotosa mobeko mpe korespekte baangagema mikano bozangi kotosa mibeko nde ezomema biso na mabunga mpo bato nyonso balingi balongwa esika mibeko ezali mobeko nde esunga banda d0 commandema baconstitutio nyonso euta wana mboka nyonso oyo batosamibekooyebi kotosa mibeko mama osali malamu ndekopesi ngai motuna wana kotosa mibeko ezali lokola kode de la route soki batie nzelaki ezali sense oyo ya droite na sense uniqe respecte yango soki moto nyonso arespecte co de la route akcidant ekosalema presque pas po esika bakomi fe ver eleka esika rouge etelema orange e ralentir mai soki ozobrile bafe oke na basens contraire otelemi esika batelemaka te nde esika ezomemisa biso ba akcidat yango wana na parcours ya processus démocratique na mboka na biso mama eve bazalaki bana kundoli ete ozali mokambi molobeli ya lamuka mpe ozali secrétare général ya mlc mouvemen de libération du congo ya sénatare jean pierre bemba totondi yo botondi na ndenge ondimaki koyanola na ambela ya magazine tops ya mokolo ya lelo natondiope boondlokolabandeko balandi awa nde tosukisi linaka ya magazine topsete tobongisaki mpo na bino mokolo yayenga ya lelo na kundoli ete nayambaki honorable vve bazaiba secrétare générale ya mlc mpe molobeli ya lamuka boko bakola na biso topset ozali se wana mpo na bino posu ezali koya nde tokutani